congodialogue.com. www Congo Masolo Congo Solo là.com. Kitoko Bobby Ronaldinho le King is back. Bolandaka mingi Congo Dialogue Francine Ngembe mission www.congodialogue. Mama Sikadi. C'était dans la Kalame, ma Kasande Asika. congodialogue.com. Il va le faire sans Francine Ngembe. Bonjour, bonsoir, bon après-midi, pour tout ce qui est consacré de suivre votre émission que vous aimez bientôt, Fongola Solo, qui est présenté par votre humble serviteur Vini Mbouya, l'inspiré d'Etos a toujours branché dans www.congodialogue.com. C'est-à-dire il y a rien à dire, puis voilà, vraiment ébélé. Voilà, aujourd'hui, Toza Nakata Komina Kasavubu et Pai Owa Kosola, le président Kabose Boulembi, Balobi président Kabose Boulembi, Mboya Kanda, Balobi Marambunde Makambu, Kenya, donc il n'y a pas à dire, Bozomona image n'engeza ko circuler toujours dans la répétition, c'est Vini Mbouya. En tout cas, merci encore une fois à Mustapha, le caméraman le plus célèbre, et merci encore à maman Francine Ngembi, Balobi maman Francine Ngembi, moi si Oyo Azanga Likwanza. Et là je dis merci encore à 4x4 Joe Ballard, 4x4 Joe Ballard de London, le partenaire privé de cette émission de Fongola Masolo. Et pourquoi pas encore de dire merci à mon assistant Dani Yanima, Dani Yanima, c'est lui mon assistant, donc Balobi ceux qui étaient m'a plein Dani Yanima, donc voilà, émission de Fongola Masolo, et ça vraiment émission mon repère Lengi, Nabigar Bozer aux fans de Belé, partout en Belgique, Allemagne, France, Angleterre, donc partout Bozer aux fans pour qu'ils botent l'émission. Bozo mon en pleine répétition, Mustapha en pleine répétition, donc Banderoba mon araba savouré en haut parce que quand la trotte tozo Zoye Moko, le président Kabose Boulembi Moya Kanda Balobi Yakolembo là, Babi Kenya quand la trotte Maramango yango ndeto yigo sola toujours Potoeba Ndengenini ba Makambu Ezako évolue, donc il est déjà là avec nous, donc le président Kabose Boulembi faut comprendre que tous en a répétition l'ambiance c'est totale, donc il n'y a pas de souci, il n'y a pas à dire maman Francine Ngem Megan Ndenge to sola yi Ndenge ba Marambozo Kendele, donc boulot net car on film on habité présent Mbote d'abord Mbote Francine Ngembe journaliste na Bogar président Togo marché parce que Mboula déjà Mboula va me comprendre que tout ça en direct il y a répétition, donc il n'y a pas de souci quand c'est notre cher internet. Maman Francine Ngembe, président Kabose Boulembi, avant Kenya, tout ça en répétition. Président Izamba Liboso, les canaux émissions de Fongola Masolo. Aux Alarabons, on a site, il y a Maman Francine Ngembe, www.congodialogue.com. Ça dit, partout le monde entier. D'abord, ton impression par rapport à cette émission? En tout cas, vraiment merci. Nenge Oyambinga. Vraiment, on a un plaisir à trop. On a eu puissance à site. Il y a site à Francine Ngembe. Donc, mon pandi Sangoya Solo. Vraiment, c'est la présence dans la répétition. Il y a coulisses. Donc, tout ça va préparatif. Le reste, mardi, ça va préparatif. Il y a boulot, on a jeudi. Il y a la production, on a week-end. Comme le but, on a concert, comme week-end, on a bandoulé. Et puis, on a préparatif. Il y a tourné en fric, tout ça. Donc voilà. Mais apparemment, trop Kabose Boulembi c'est un orgueil, Kabose Boulembi, mais aujourd'hui j'ai vite compris que le président Kabose Boulembi n'a évité un rôle au bâté, mais et ça la ronde d'un temps au Kabose Boulembi c'est un orgueil. Non, il y a un regret parce qu'il y a un orgueil. Sorotali, Baloba Geno Kabose c'est trop facile. Azali trop facile. Facile quoi aborder. Donc Moutuno Soyara Awa, ma chroniqueur, ma chroniqueuse, ma fan voire même. On a évité. Bayaka Awa, parce qu'on a besoin d'un solo. Moutuno surtout. Na Yambaya na ba requête. Il y a des défauts il y a des défauts de groupe de musiciens. Nyoso n'acceptera parce que naza humain. Merci président. Président ezana lilo batope mupepe morozoye et si kabalobi président Kabose Boulembi au créa kate ba cri topé ba animateur ba créa kate, c'est-à-dire bouti koyi batope ba animateur ba outi kobeta ba cri ya ba animateur na biso msusu ba évoluer kana groupe ya Jet Set eza groupe ya président Ferrego la char de poule nabi ke mpepango tambola ki oyoka kitango oyoka kitopo monaki ba vidéo na internet. C'était comment? Ouais mamunangati. Na regretté fallait pas au ça émission mais quand même na CP na bike
question oza question moko na osengo sala on a animateur ya mama niveau na nga kutu parce que nga sala banzembo na yembaka na chanteur mama ba cri na koko za la peine à cri mais na ko pesa ngo soit animateur na nga pa boaki yango mais question oza bien obengi mbembe Rwandaka Obama ba sololi c'est rare pour animateur na nga ba iba ba cri non c'est au contraire baya kaot ba na caméra ba na ba chombo ba téléphone et tout ozwa ba plan ba petit to créera to na kasavubo eza fief o eza geno bata makasu bato bateka ba glace bato bateka ba nkoro bato bateka ba kisa bokoko bakotaka bayaka na ba message bayaka na ba cri tozwaka ngo tolambaka bayaka nde kozwa kawa il faut bandimaka bayaka nde kozwa awa parce que bakoma limité parce que bakoma na ba divagation bakaso na temps travail ti travail comme moi mais biso to banda répétition 7 heures à tongo to melaka ti awa biso to melaka ti awa 7 heures to bandi ti 20 heures oui que ba mambo yo sala ba président belé ba sala ngote ko melati esika mona ba musicien secret na yo zani ni présent ba bonga déjà bakoma déjà ba millionnaire baso na temps na ti président tout na question moko na za simano pe na za liboso na yo nzambe président na yo pe nzambe L'autre côté l'émission moro, non l'autre côté l'émission moro, l'autre côté l'émission moro ça qui n'a d'âme sur le monde là sur Nzambe, on le bec yo osanganga, siko ah on le bec yo ne Nzambe mtazali bosso le pesima. Mais Nzamba zan Nzamba ngangati. Yo bengote nganga Nzambe. Oh yo obi yo posa ngangati. Ozo boye comme nganga. Mais to lo baka nganga Nzambe pourquoi? Mutozo ko servir ki bo nganga Nzambe. Nzamba cha donc katina biso batu. Donne sa puissance, donne sa la chara étoile et où panza combat. Aux Nzambe, aux Nzamba le bagano vous êtes des petits dieux. Président Kabosé lelo azana groupe oyaye topé orchestre oyaza na ba jeune garçon et belé to bande ko belé baza ko évoluer panaye. Ça te fait comment avant tant aux allez na ba orchestre oyo le kaki et pour voyager au bande ko zela tombe sous combo di mana papier to bande ko zela tombe sous babenga na ba téléphone mais lelo yo moko contrat et comme roya to peux voyager comme roya yo moko na orchestre mobimba pokei et comment ça va travail bien fait, patience, détermination, conviction. Parce que si on a croisé qui m'a beaucoup, on a comme les autres. Beta porte ça, na beta porte. Mais tu as retiré dans mon kilita. De tout ça, tu as retiré dans mon kilita. Mutu, yemoko, azana nyoso tout, na maboko. Donc ngai na le bail que non pour aningaiti. Yango mona qui est le premier album nangana lobara malgré moi. Voici sa moteur. Batu baemba, batu babina, batu basomba. Si le tire la chef d'œuvre, c'est parce qu'il a cédé sidaki. Donc, toi c'est sous-système raté. Parce que Nzamba cha makaboka tinabiso. Kita yo soko che distraction to lembi yango pelandio. Menga pe manakin, pe ma pela mikili. Dans un groupe nanga on a solo na bango liloba moko. La patience attire les bonheurs. Vous avez la patience, tout travail dire. Surtout travail dire, marambo bien goya. Ba petit va comprendre idéologie. Ba musu va comprendre te ba kenda. Ba tika ga biso. Oya sango ba kezambi, sango Angola, sango Brazza, sango boy, sango bazwa ki bakabola ki. Bazwa ki mamuke bakabola ki. Détermination. Défends-toi, bats-toi. Aide-toi, l'Éternel te dira. Voilà. Ah, en tout cas, merci. C'est une conseil au président Kabosé à participer à Bandeko Tumota Labiso, Maman Francine Ngembe. Moi, ça zangali Kwanza na Katsanzoto. Président Tozonga Mamouke. Le lot Tozomona, surtout tali beaucoup plus dans l'album Nayo. Pourquoi l'album Nayo, ils auront vraiment temps et promotion, timing na télé, ils auront manque, il y a promotion ou producteur de Bassimar, responsabilité na bango bien. Producteur de musique à la soute. Producteur comme Arabiso, mon artiste. C'est que dans notre bon a effort par tous les moyens messages et ça la capter c'est tout. Nata la retombée na yango. Na sali 3 mois à promo. Na soyez prudent. Et puis c'est un marché à Kenya. Na misaki siri yango, na sali promotion, n'espace internet.
na plateforme Nostu. Tinakin, oh répondre. Mais pays d'Afrique et Bengi, message est commis. Donc c'est ça. Voilà. En tout cas, pays d'Afrique et Bengi, hein? C'est ça, donc c'est ça, il n'y a pas de souci. Président, on a vu que aux Européens, on a bandé comme sous il volera les bandes d'amboka, les musiciens, topé bandé comme sous au bazar na États-Unis, partout dans le monde entier. Le lot genre moko comme na kati amboka na biso eza musique ya concurrence. Le tobé ta musique mais tozo la kisana banda kuto tozo la kisana bambongo to ba bien matériel. Mais tant yo au monde arabulo ka bongo tant que artiste musicien congolais. Et ça la rôle ndengini parce que lui banda mboka na biso to monde rabande ko na ba sala ka effort pour musique na bango maté kende liboso. Ça dit biso to sala effort pour musique ezola la mais tozo finga na ba télé tozo la kisana ba biloko to pe mapango to pe bambongo. Et ça lo ndengini tant que artiste musicien congolais. Distraction parce que bato wana besoin na mangamonati. Chose anda unda kuna yo. Bato zo la kisabanda kuna. Bana tina ba olala kuna. Yo zo la kisambo sala ngoni. Ba olala kuna. Te cheza yot. Sozo la kisa ngo bato doit sala ngoni. Ba olala kuna. Ba kena ngwa. Te yo soza musique, c'est toi musicien. Faut to la kisa nega art. Sozo na ba bien. Ya yot. Ngaka bosser. Soki na lobi ke na sana boy. Bongo sigo batu po basa na ngonini po ba kena ngo pesa ngati donc ngapo na nga ya ba distraction wana yango te papa mbesa lobaki ba la polémique tant on fait beaucoup la kufia biso tout papa mba kufi liwa papa mbete biso toyokana to sala boy papa wemba kuto po leki ba makambu nyonso wana azati azala ba parler atika ngoti na bike public musuba se bazara momba bongo boskize ngai public bo se plana makambo bongo boskize ngai mais na ngaka bosse vraiment non so na zwa pa para yango ti donc nga na lobaka na sana rien na sana ngote po na olakisa pe nini pona na ngoti mais Kilumbukina voilà Kilumbukina. Donc voilà, il n'y a pas de souci. On appelle en continent Idole la prise. La prise, est-ce que tu as déjà fait de featuring avec d'autres musiciens congolais? Ouais. Na sala déjà featuring na Lempela. Na sala featuring na Seleo. Et na sala featuring na Bamisela ngai. Il paraît-il que tu as aussi un featuring aux préparé pendant Salana Fali Poupa. Ouais, donc tu as un deal na ndeko na ngai na bandi dissipé. Tu as un bisote na problème te mais ils ont déjà na moto ou déjà organisé idée wana soit commis prêt na bandi na invité pour des presse aux alators le belango pour si comme on a le belango benezate mais après ils en cours voilà Fali Poupa a autre chose au trophée autre monde a dit banda a sali fierté félicitations a sali fierté à musique nabiso ya mboka nabiso faire ego la paute cause a trophée moko félicitations ah président mozo katanga la félicité mozo katanga ma félicitation Fali Poupa za ki trophée 2 trophées et faire ego la paute cause a trophée moko za ki banda ozo beta musique ou melipe na monde la musique tant baninga ba ozo ba trophée bongo ozo penser ni ozo rêver ni pour la musique na yope un jour ngai pe za soué na ngai mais lokola na neko git ngongana ko git to sani to ozelaka ngai pe naza na souci nazo trophée nini ya bien ya solo donc bref souci na ngape un jour nazo pe ba trophée ndenge ba collègue bandeko na ngape ba trophée mais na renforcer na tirité na kosala tege no bo pesa ngai ne bato mususu na yoki ba komi siko na bulu geno bo pesa ngape susu po boye bien ngote mais on a quoi informer ngala informer yo oui président za quoi yo journaliste mais non za quoi informer je suis surpris président toza awa pour na yeke bato mususu ba komi bon lokola kuna bazwaki ndenge nini ngai pe fona zwa eza ndenge nini o te fa ozula ngona mboka tel akei biso siko wana te ngaka bosse nayebi ke inshallah makamute kokisa bato sala course na bato te félicitations na bayeba ozwango voilà président Kabossé ba sur internet bazolo bake oza fort oza makasi na basebeli
et banda obeta voiture sans monteur parce que la chanson est cartonna donc il y a pas nature mutambo yango azate ti le betaka et banda osala eloko wana okokaka penza lisusu ko sala banze moko ya makasi te to pe malamu te e ko zongisa batu lisusu na moi qui bonzambe to pe bien moko boye oza makasi to na ba générique beti bazaраlara les tozo lembola mais pourquoi toujours se focaliser kaka mupanzi moko tant on a betaka voiture sans monteur au moni peuple congolais faut on changer mentalité tant on a beta bania on mbogo na beta ba voiture sans moteur na mbogo ba visa piraté bandi mputu ba elaka na mbogo ba lobaki na ko beta ba générique te skota on azo papola pe nazo beta ba to ba mbatala ba générique e ko misurumba na ko kate non siko lo na papola ba to ba mbatala ba générique papa e ko misurumba na ko kate tango na beta ba rumba na kisasa ba lo ba nini o na vani sa to na ba kiti na ebise bense kastika na bilisa na muke moma na ozongela bango ezoya mbalo ba ozwa koba so na zone finigi Presto qui est déjà dans cette émission parce que voilà téléviseur Zalikambouatan n'importe soko mekako et debiso otangela biso kombo ya 5 artistes musiciens au babimisi ba album soko fande sentir vraiment que zo beta makasi Fali Poupa et beta makasi Fere et beta makasi Fabrigas Mundibu Seleo avec Benza Monzemba. Mais les premiers na bango, kombo no ebi. Yom totangela biso. Kabose Bulemba Zolembola. Merci. Merci président. Tout comme dans le président pardon. Mais quand vous voyez ça va fan nayo et le comment qu'on a tourné africain. Batbo Zelango Tokobo Sanate. Rappelez bango date puis voyage relegandé production c'est comment et puis message fort. Pour les fanatiques, nous surtout à Kabose Boulembi Baza partout dans le monde entier. Monde entier, la ligne a binotro. Merci à Nebossala en confiance. Merci à conseil. Merci pour la réponse. Nazoro Bongisa, Skafa Ezali. Vraiment, tout ça là qui maxi single. Notre titre soyez prudent. Yango so memabiso, tout ça a tourné d'Afrique. C'est comme on va le baba les gibiso, na tout na nanu. Na nini? Na tous les jours. On va le baba les gibiso. Na nini? Tozo Matafrique pour la musala de Salagé Monani. Merci à Francine Ngembe. Merci à Pierre Ngombo. El Picasso. Pierre Ngombo. Mobalia. Mireille Ligbano. Wana frère Nangaï. Merci à Patron Fouama. Ma salutation est belle. Merci à Dom Nalil, président Dom Nalil. Ma salutation est belle. Merci à Dekos Moukoko. Merci à Pichum Bombo Tour de contrôle. Bo sanité pure petit nanga lova Mike. Ma salutation est belle. Vous êtes déjà dans Nzembo na rati album à musicien. Voilà qui tombe. En tout cas, merci à Fidèle Internet et Lauroni Bandarape si la raté. En tout cas, merci aussi à vous, à président Kabose Boulembi, d'accueil et puis pour la réception. En tout cas, merci Nabi que tu rebandaroso la paix, tu reçois la rara à la prochaine émission Neurosal. En tout cas, merci. Merci encore à vous tous qui étaient concentrés devant vos postes télévisés en train de suivre cette très belle émission qui est présentée par votre humble serviteur Vinimbouya, l'inspiré dédié comme je dis et puis je répète, appelle-moi Mr. Torkos Petit Mercosto. Et Nera Naib Serbinogue, Toroya Pena Toroso la voilà Vinimbouya. Et là, tu solo lipe, tu panzima solo, tu fungulima solo, ndega rabamamangwe zalara. Et là, na koki ko silisa jamais émission sans pourtant voir remercier Bayanga, Baosala pour que Vinimbouya ape matin msusu na kimianyo surtout donc na ndengi na zaleli. Pourquoi pas te dire merci infiniment à les caméramans le plus célèbre Mustapha et pourquoi pas à mon assistant privé Dani Yanima, Dani Yanima en tout cas ba moté na belé ceux qui étaient ma plein, mon confrère privé que j'aime bien Picha, ba moté belé bisika pesio et pourquoi pas te dire merci aussi infiniment à Mama Francine Ngembe mwasi azanga likwanza na nzoto na ye Benina dia international 4x4 Joe Ballard le partenaire privé de cette émission Tofongolama Solo
Benina d'International en tout cas, merci na Onos Tosala pour na bana mboka. En tout cas, merci tous à la brancher toujours na www.congodialogue.com. Tous s'abonner, bah et tout bah l'ingara vinimu ya tous s'abonner. Moussalande yango en tout cas, merci. Et l'oroni ne bandara pe si la raté film aye sur côté bandagi pe si la qui pourquoi pas émission to fongolama solo. Hein. En tout cas, merci. On se retrouve à la prochaine. Bye. congodialogue.com www.congomasolo congokosolola.com kitoko Bobby Ronaldinho le King is back. Bolandaka mingi Congo Dialogue Francine Ngembe mission na www.congodialogue mama sikadi nzete za lango ya kala me makasa nde ya sika congodialogue.com Il va le pesa nga Francine Ngembe